lokola pe aina fali makasi. Fali na comprendre que vieux démon aina ya lingaka ete. Abino, c'est le moment où ngai pende faut na profiter parce que ngamo na ko kondima mamba viol kaka ngai moko te. Na ko kondima kaka te ke ngamo ko na zala kaka kombo viol kaka ngai te. Il faut tous attendre de na mo mosolo ba viol. Pour et ça la mo équilibre. Tous à la moi de la carte mosolo ba viol. Et ça la mo équilibre. A côté na sima a komi ko benga niki ko tia penza ke no yo penza il faut ça la ke tangu penza badai ko bimala. Depuis Moscou, yo yebiga mboka Kim Jong Azala. Tout le monde surtout là que ce soit une... Abonnez-vous massivement à site Kitoko Global TV. Global TV depuis Moscou, yo yebiga mboka Kim Jong Azala. Oh, ils ont un peu d'interrogation. Bozomona. Vieux démon, vieux jaloux, à côté du Kambouya fali makasi. Alobi ye penza il faut quoi ça fali. Vous comprendre nous nazo le belat. Vous comprendre hein? On a comprendre te a ebisi ngai na oyebisi ata na suka. Bota la photo bien. Bota la photo bien. Bomoni. Ok, merci. Je crois que Bomoni. Donc, vieux démon, vieux jaloux à côté du Kambouya fali makasi. On a expliqué bino parce que oh information on a zo pesa bino e uti na famille ya Niki Menga. E uti li bandate. Et uti na famille ya Niki Menga. Donc na détailler na détailler pena ba information nyo sauté parce que misusu ka nde na ebisi bino e amakama molili. Et à ma molili donc ba ma molili to tike na pe batu ya molili mais na obete la bino ka moi li solo muke. Botia ba cœur ba commentaire ba zo signaler oui yo penzo komi ye wana. Bo partager donc Niki ta bandaki makamuna ye oyo ke ate photo ba bébé 3K et tout ate moi vidéo moi live. Abande ko sala ngona ndenge anuire falite. Abande ko sala ngona ndenge a détruire papa ya bana na ete. Abande ko sala na yango na ndenge ke donc azo s'amuser na ye tout aye bana boye ba epe parce que azana ba projet na azana ba faire na ye o azo linga ko sala na Kinshasa. Azana ligne de vêtements na ye asali o azo linga na ko sala ngo na Kinshasa azaki na ekaka tu ayeba na tu bocha epeka ndenge zalaka nango kaka ezalaka nango kaka la basi nyo surtout boyebu makambo ndenge zalaka bocha epe mwaka makambo tango ebandi niveau makambo yango ekomaki kokendele na vie démon lokola pe aina fali makasi fali na comprendre que vie démon aina ya lingaka ete. Abino, c'est le moment où ngai pende faut na profiter parce que ngamo na ko kondima mamba viol kaka ngai moko te na ko kondima kaka te ke ngamo ko na zala kaka kombo viol kaka ngai te. Il faut tous attendre de na mo mosolo ba viol. Pour et ça la mo équilibre. Tous à la moi de la carte mosolo ba viol. Et ça la mo équilibre. A côté na sima a komi ko benga niki ko tia penza ke no yo penza il faut ça la ke tangu penza badai ko bimala oh ezalaki mineur et tout muto akoza pe na makanisi mso azaki na ngote mutu moko yo ko tia makanisi aye ko tia idée moko boye abi ah e ko zala pe idée ya bien na mekananu mutu. Merci ma chérie Lauriane. Lauriane Libambou, Bafana. Coucou à toi ma chérie. Cécile, Moutaza Moutou, vieux jaloux, vieux démon, à côté, à comme il faut pousser
mama ya bana na biso mpo fali aza artiste oyo azosala fierté na kati ya Congo, azosala fierté na mboka na biso na bamboka nyonso to azokende azotombola drapeau ya mboka aosala makambo oyo bato basala te oyo mpe bavie wana basala te ekomisi lelo bango motema mabe parce que lelo ngo nakoyebisa bino nakoyebisa mpe fali bisika azali avanda no na kiti ayokanga yebake vie ana alingaka yo te epuis yo moko place ozali oyebi yango mpe ke vie wana alingaka yo te ayina yo makasi me nayebi te erreur dini soki kobosana ndenge ezalaka kaka moto obosani eloko nini esalaka okende kokangama lisusu na ye tala lelo oyo tala lelo oyo vie na biso wana ayinaka papa wemba ye wana nazolobela ye wana siko ndenge nini vie akoti na makambu ya fali mpona nini akoti botunanga mpona nini akoti na makambo afali mpona nini akoti na makambo afali mpo aluka adétruit carrière afali adétruit fali mpona nini nazomela mai nazoya nazoyebisa bino mpona nini vie demo akoti makambu ya fali ipupa akoti yango mpona nini alingi ke bazala bomoni teke na makambo niki mutu bobota na ye bana boza na bana koma ko viole yo ezala ozalaki na 16 ozalaki na 15 ans basheri mosusu bazala bango bazala ba 15 ans bolingani na bino so eza amour ya solo mwasi andimi mobali mpe andimi bosani na bino mpe bamakambo na bino koma bande kokende na koto neti ekende neti bakoto ya viole ebande okende ndeni nani apesaki ide wana ekoma neti ide ke ya makambo ya viole nazoya namela na ojia ebongo nazoya je demande kaka osanga mongongo bon naomela jus de citron na gingembre mpona kokonda kaka oyo nyonso koluka kaka régime jus de citron na gingembre ngala ina nanga ba musicien te nazalaka nanga mpe contre ba musicien te mais nalobaka vérité parce que baza ba musicien oyo baosala fierté ya mboka na biso touti komona makambo elekaki awa ya vie demo etu bamakambo oyo elekaka bane deja elekaka ya baviole ya badanseuse tomonaki yango bino mpe bomonaki yango ndenge ezalaki ndenge etambolaki na baprocès ndenge elekaki parce que bamakambo biso toyebi tolingaka koloba te parce que toboyaka na biso totikaka kaka makambo elekaka ndenge ezoleka wana mais toyebi bamakambo ebele toyebi mpenza makambo ebele soki tolobi makambo ebele toyebi mpenza mo ebele mpe ya bavérité ya solo vie na biso azalaki na procès na poto azalaki na procès na ye na poto ndenge kaka nayebi te na bato ya poto yango baza balobaka baza mayele na bato ya kishasa yango baintellectuel nazo comprendre ki mayele na bino te ki intellectuel na bino te mutu baakize ye na viole séquestration ya bafille et tout baakize nango tomonaki biso nyonso tu tolandaki marché tu tolobelaki yango te mais tolanda yango biso nyonso tu on l'a condamné de 2 ans avec sursis mais congolais alobi ke baakite ye mutu bakondamné 2 ans avec sursis olobi ke baakite ye na ndenge nini ntango balobi 2 ans avec sursis balobi te ke il faut ozala na kati ya boloko non mais oza condamné oza libre te oza condamné bazolandela yo bazotalela yo bazotalela yo ntango nga nasekaka ye ntango bato bayaka balobaka ke aviola te est ce que viole boyebisanga nanu mpenza bino bamama viole eza nini parce que nga baviola na bango ngai te moye nayeba mpenza makambo baviole yango ndenge ezalaka mpenza bien eza te viole eza nini mpo lelo nakoma koyoka na bapoto kuna ata mwasi oyo bobalani na ye soki oforce oyebisi eke obima na ye okushe na ye na makasi na force mpoza mobali na ye mindele balobaka ke eza viole parce que azalaki d'accord na yo te balobaka ke eza viole siko ntango yo ozwi bana ya bato ya mike naloba
ezala o bazala ki pe mususu bazala ki po mususu ba hypocrite ba hypocrite baze bele ba ya ko sa makambo ozwi bana bato ya mike parce que toyebi ndenge lekaka nga na kenda kosigner contrat kuna na boya kokende deux fois na kenda première fois na boya na ngai wana na tolongwe viva na boya na bino vient de mokutu appelle tala bota ratina niveau na la 5 vient de moi beninga bidok ndenge za boye yo penza la ngai photo bota penza mwana na penza photo pese kombo ako nabi nandeni nabi tuninga bolo nandeni e bana no ndeni nanjela nini sikobazo mutaza dela ba idea bongo deux fois dernière fois tant na longwe pa wera na kenda wana kutu penza na signé ki na contrat que lundi penza na kozwa voiture na kozwa mbongo ya garantie ya ndaku na kozwa penza nyonso tout boye makambo nyonso tout mais na boya kokende pour na boya kokende après wana nazwa pe mbongo kende osala suite makambo nyonso makambo nga na monaka na bina kutu na quantité de na moni makambo bodo ki seke ngelo penza il faut na pakata ngo mbango donc na kima na ngai na kima bitete anga na oke na ngai te boyebi amandi via tela ngai ya combien kale na signer un contrat pas mana zwa kutata biki ya pamba ya yete mais via komela nga penza ke na kanjo na contrat parce que on a nazala ba témoin avocat na nga zalaka na une copine à moi Ginette Kolonga et donc elle était venue avec moi comme mon manager accompagner nga comme mon manager et tout via le binom ndenge za yo nde o signer contrat boy même soki oboyi ko kota il faut dédommager nga $100,000 nga $100,000 nga ko dédommager na zini na ko na bini ata ko bina te na zio ata eloko ko zwa te bongo $100,000 nga ko dédommager ya likambuni donc to boucler koto wana to kende siko pourquoi vient à côté likambu ya fali na ya Niki parce que muto azo pelisa oyebi ke ba musicien belé bazana sima likambu ya fali ba musicien ebele na ebisi bino lelo ba musicien ebele bazana sima likambu oya fali na ba musicien o bazala na poto bazana sima likambu fali oyo bazo tinda penza bazo bangonde penza ba opelisa moto sala koma finga kende tiko tinda kopesa ba ide ba kende na ba tribunal bazali mais bazo posana ke ba makambango basala biso pe toyebi ba posana yango ndela alobaki mutu ba condamné 2 ans avec succès bino bolobi non ba quitter mais boza mayele boa bato mayele yango boloba boza mayele comment bokoy ko raisonner bongo penza muto ba condamné 2 ans avec succès bino bolobi ke balobi bien ba condamné mais bino bolobi ke non ba quitter via zalaki a quitter te via makambo sila quitter makambo zalaki toujours en cours parce que babande kolandela kozwa ba preuve mususu parce que il y avait d'autres filles il y avait d'autres sœurs oh ya basi bazalaka bango pe bazaki na besoin ba témoigner bango pe bazaki na besoin ba pesa témoignage na bango bazalaki parce que ceux qui besoin se rappeler bien tant balobaka ke ba condamné que des avec succès zaki pour nani parce que andima ki que non la fille oui je sortais avec elle mais elle avait nié que elle avait 15 ans kazaki mineure abi je savais pas qu'elle était mineure yo comment moi na yaki na epa na yo moko mona ki benza soko tali moi no bomona ke o aza mineure yo moko po sali passeport na acte de naissance na em kolabota maki ezape mineure comment ko loba ke oyeba kité comment ko loba ke oyeba kité viens na motema mabe na yebotu na ngai nini ndenge bandeko ya basi o baza na poto na kotanga baza ba Bénédicte ba Françoise Marcation baza moi ebele o bakimaka série wana batikaka série wana pona vie parce que soki botali balongwaka série moko na fali pona vie fali mutu atinda bana wana bakende kofunda ye
que ye a violera bango. Pour na vie, na mutu na ye, fali pa ye bien na mutu na ye. Eza que fali mutatinda ki bana wana bakende kofunda ye, po bakanga ye. Yango tant que fali atinda ki bango bakende kofunda ye, po bakanga ye, akowe kolinga fali, te akowe kolinga fali a avancer te. Ye pe kaka efo luka pe kaka na ndenge moko kaba kwe ya pe kaka, na maka ye pe kaka fali akota pe kaka na kati po bakoma dete, so boza mwa de, et ça la mo équilibre donc so babeti ya yo boye babeti pe ya muninga sali moi longole o moi soni alors que fallait atikala ko violeté fallait azane jeune donc jeune ko oh que so ka lingi moi si moi se roboya te azana makambu pona vie bana wana ndenge bafunda ye ki a viola bango akanga bango eza fali mutu wana na yebisa bino vérité oyo uti na famille ya Niki ndenge vie ye moko azotia pression kuna na famille vie azobenga na famille ya Niki azobenga na yebisa bino vie azobenga aobenga makasi po vie atikaka likambu te ye atika likambu te aobenga makasi azobenga makasi azotia penza pression azotia penza ko boyoka kala te ba audio ekobima awa ba enregistrement robima ya vie awa kala mingi te ba enregistrement ya vie robima azobenga makasi azotia moto mais pourquoi nous détruire moi na yo moko sale nous détruire lisusu pourquoi yo moko donc vie azana sima makambo oyo ba musicien belé on otanga kombo te pona boye kotanga ba misusu bazana ba Paris boyebi bango pe balingaka pe munani falite baza pe na siba makambo parce que Niki abandaki na yango loko moko zaki na go beze azo sala na ye abando sala ngote na ndenga luka ya nuire fali to a nuire nana to a nuire bana nana non bata ba page nde mutu ba komisi yango ke Niki aninga nuire fali a nuire nana a nuire bana nana bango bo komiti ko luka rotia rancune conflit entre bana Niki bana nana alors que baza bana tata moko lelo so ba mama na bango bazate papa na bango azate ba kosimba na ka bango na bango wana ba osimba na ka bango na bango na po ba kende liboso mais bino bonibo ya kotia division bo détruire na kimotema na ki jalousie na bino so bo lingaka fali yango lokola bokoma alinga bino te et comme jalousie na bato o ya lingaka na bato o ya bota na bango bozo ya ko se couvrir net ke na bolingi fali bozo finga Niki po bolingi fali bozo finga nana po bolingi fali po bazo linga ba salir fali yango bino bozo finga bango bozo humilier bango po ba salir fali te alors que bozo bosana ke tant bozo finga bango lokola baza na lien na fali Global TV depuis Moscou yo yebiga mboka Kim Jong azala Tout le monde surtout là, que ce soit une... Abonnez-vous massivement à site Kitoko Global TV. Global TV depuis Moscou. Yo yebiga mboka Kim Jong azala. Fumo.